Eyindi eyindi, babi Ballon d'Or aye, donc aye na kati ya star, babi Roi Baudouin. Yo deja oleka awa, Bino banani? Yo nani? Yo deja oleka awa na Roi Baudouin. Babi, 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 eh, babi moto monene. Yo deja oleka awa, Bino banani? Yo nani? Yo deja oleka awa na ka ndenge ezalaka. Puku ka nde nayebisa bino ke naodusola, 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 nadusoli, nakomi susu awa. Naaka na kati ya Paris. Puku atambolaka partout. Natamboli, tamboli, tamboli, nalandi barai nayebima na Tour Eiffel. Yo deja oleka awa. Yo su nani? Kandi nayebisa bino ba mami wata bandobima na ba tableau. Nayebimela bino na kati ya EDTV, babi ça n'a rien à voir. Poids. Nalandi ka barai. Natamboli, tamboli, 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 natamboli pe na taxi te, hein. Natamboli na Thalys te. Na dusoli nde na se, na pasoli nzela. Bino mo bomona na bimi na Tour Eiffel ya boye ezala te. Hein? Nayebisa bino na ya partout dada. Na na kati ya France. Yo su nani oboya, botika tembe. Tika tembe. Tembe nde moto eboma bino. Na dusoli kaka. Komba ngo na batisa ngo kaka nde nayebisa bino ya boye ezala te, ça n'a rien à voir. Ka nde naloba ye kaka ke nga mpuku na dusola, dusola kaka. Na dusoli nayebima na kati ya Tour Eiffel, naomona kaka bato ebele, ebele kaka ndenge ezalaka. Mais tellement miso eza mikie, naozimele kaka, natala banani bazawa. Babi bato bazala koto ba mimi bato ba clochard te. Babi ba bango bazaza te. Parce que bango batikeli bango kote kuna koto oyo nde eza masolo ya bato babotama awa, bato bato vraiment ke bayebi poto bien. Bango nde bato bazala koto oyo. Donc ça n'a rien à voir. Pourquoi tobola kaka? Naodusola, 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 namoni bato mibale oyo boyebi, oyo na mosusu boyebi te, nga nayebi. Kaka ndenge ezalaka. Nadusolaki kaka. Naodusola. Nayebima na Tour Eiffel ya boye ezala te, botika tembe. Bomona kaka. O tricage te. Bozwa kaka epwa. Mon boss riche tempête nayebi ke siko oza ozosepela déjà. Po sepela tanga Nel Kabela aliboma. Maître Dona. Bo sepela tanga Ballon d'Or alobaka na kati ya EDTV. Babi eza site mikie mikie te. Kande nayebisa bino ke nazoya pona kokanga biloko ya mikie mikie. Na yesu na kati ya France, na ye kobeta. Na yo kimisa kimisa kaka nde na lake bon ke na yo kimisa. Mami wata bimi na France. Kaka nde na lake bango, na yo kimisa. Na ye na mboka na bino kaka nde ezalaka. Masolo na yo beta ngo dada. Babi Trésor Onyema. Oyo boyokaka yokaka Trésor Onyema. Oyo azolobisa bato na kati ya Paris. Oyo azolobisa bato na kati ya ba Facebook. Babi ça n'a rien à voir. Trésor Onyema, Babi na Dadi Luswami swag. Babi bokosa na ba swag. Na yokaka na nga ba swag mais oyo vraiment babi vexas. Babi eza nango ya ngwanzu te. Kaka ndenge ezalaka Trésor Onyema. Ya boye ezala te. Kaka nde ezala babi nga fona kota kaka na kati mpo na nga mpuku. Na dusola, dusola kaka, na dusoli, na yebima kaka na moni bino. Sikoyo eloko nini bosala awa? Boyebisa bato no baolanda biso no na kati ya EDTV. Eloko nini nanu bozosala awa mpo na, non, ya boye ezala te. Anelka Ballon d'Or. Nasepeli petit nanga nazwaka bambota mosika. Mais lelo pena Okangi donc leader ya baonema. Donc atambusaka clan oyo baonema yeyo. Donc en fait biso pena vendredi tozalaka mingimingi bakoto po bana bazalaka bayebi yango te. Tolingaka pe te baya baplace tozalaka ba vendredi pena tozalaka bakoto basecteur ozomona. Zwa ici c'est Paris hein? Omona Tour Eiffel hein? Tozalaka bakoto toye boîte moko ezalaka awa. Donc sikoyo tozokende sikoyo bapale ngai kuna kamona na moni oyo osali nga surprise. Kasi nayebisa bino ke na mpuku ti bolandalanda nga nayebisa bino ke na mpuku bomoni niveau na ye bota mosika na yo omoni sikoyo ebike na kamwe. Donc omoni biso na ndenge na comprendre te. Kasi nga miso boyebaka te ke miso ya mpuku ezala mikie po to na odusola na otala déjà na omonaka nzela na na okebwe na kekuta na ba clochard nzela na to na okebwe na kekuta na ba éléphant na ba girafe so natalisi boye namona Tour Eiffel yo to na odusolaka boye na dusoli na ekanga bino kaka nde ezalaka kaka nde nayebisaki yo ti toalaki na les boss de boss oyo babengaka mpenza veut dire patron mpenza ya bacongolais ya musique congolais. Toyokaka miso balobaka o patron ya bacongolais ya musique, o patron soki ya nani, baza bapatron baorchestre na bango, mais patron aza na mbongo ya patron, bapatron c'est Werrason. Tozalaki na vie na biso toti kokabwana ne à peu près ba 23 heures yango na cadre wana toya kotala nani papi nani matalatala abi bon tokutana ne tokuta ye na ye ya pusanako tokuta ye na ye tozalaki na boîte oyo yango so tokokende na biso palais yango nazolakisa ah tokaki kotala na mwana mwa bapiloli piloni ta biso bakolongola biso ka sikoyo na kati yango bato oyo ranso nango bokutani na aire nini mpe bozalaki mpe na aire nini kaka nde ezalaka mpe bato bana so na edeti bayokaka masolo ezalaka partir ba 23 heures ba 23 heures 22 toya na baresto totamboli après voilà quoi. Na restaurant na Concorde, restaurant ezali na Concorde, tozali na vie Concorde te, na Méridien. Méridien en face à Concorde. Avant na oyo bana na koloba se présenter nanu bato bayeba yo parce que bato mosusu baota ata mosusu bilongi mingi faut tala bato bana mosusu na kati ya grand stade mo mopanzi bayeba parce que bato mosusu baba ah garçon nayeba ye wapi kombo kimi loba bayeba yo soki oza nani. Ah Anelka obosani Dadi Luciano. Te nga na kobosana te mais bato baolanda biso talaka to na kati ya télé faut bayeba yo soki oza nani. Nga nayebi yo mais bango nde motu faut bayeba soki oza nani. Si ndenge nayebi biso Dadi Luciano na masa na nga onema tozali na biso na cadre ya le passage toyaki masolo na biso koto na vie na biso papi matalatala grand diamantaire. Na kati oyo te faut préciser Ligue des champions, ba garçon Ligue des champions. Si biso to ba garçon Ligue des champions donc awa Champions League, awa Champions League. Donc veut dire na minute oyo Paris c'est nous, nous ici c'est Paris. Ba Trésor Onema, Patuka Pangala, Brader Mavinga, Bardi Laos, Antometa Chabert, Dadi Luciano na petit nanga Prince de Fashion. Ozomona donc biso nde tokangi Paris baokoka te baomela pema. Siko banani yango baomela pema bokangi mpe Paris yango nde nini mami wata yeba mpuku ayeba mpona dusoli nanga pamba te nga alingaka nanga vérité vérité kaka nde ezalaka. Mami wata yo ya mami wata kaka nde olobi taka le mosu yo moto obimi na mai na minute oyo nakausi yango mpona boyiba mpese bake ekota mpo so cameraman nanga ke kuna monaki nakausi mai mpo ntina kosilisa mosala na ngai nazongi mami wata nake na mai na ngai nazongi bien na dusoli nazongi kaka nde ezalaka. Yango biso mpe tocomprendre te toyebi ke d'habitude mwa fontaine ezalaka kote oyo. Mais na monde eti olingi okima nga te na okima yo te mwa fontaine ezalaka tocomprendre kaka te ke ah mai ekauki yango wana mpe mingi mifo ya boye batalo nayebi te ozokima bien nini ozokima mais faut otalaka nde kuna. Anelka naseki nakokima yo te oyo eza palin nga nakokima yo te. Paris c'est chez nous, ozo comprendre. Donc ndenge to expliquer yo tout à l'heure Paris etambola bongo na minute oyo c'est nous biso nde totambwisa Paris. Babiloko moko esalaki ndeti bato moko boye tozoyeba te eza mouvement eza système mokili etambolaka bongo. On dit mutu tu na vie aa na ntina na ye, ozo comprendre, mutu tu na vie boye opusani boye bato bana so na kati ya grand stade nziro parce que ndenge otia boye otaka onyema onyema ya batrésor tanda atelemi. Sikoyo yo obule nga na obangaki mami wata na yo. Talaka mami wata bato ebele babangaka banga yango. Te nga nakobanga te. Mais sikoyo soki obanga yango te lakisa sikoyo bato olingo bando olobela na minute oke obanga bango te ntango oloba otala bango ndenge mami wata natalaka bato nabetaka bango badada yo mpe ntango otelema ozolobela bato wana olingi olobela. Tobeta masolo yango dada, otali caméra, esala bien. Problème ya te, omoi bato naloba, bango baotala biso, bamiyebi. Mais nga nalinga masolo. Nga naolobela nde Ligue des Champions, po biso Champions League, ça veut dire égal à nous y a pas. À Paris en ce moment, égal à nous y a pas. Donc tokotangaka tangaka bakomba bato moko boye te, oyo toyebi bango kutu te. Nde kaka masa na nga oyo ndemaka toexpliquer, biso toyaki masolo banzela, biso toleka bavendredi soir. Bana bacongolais bayebi yango te, parce que déjà niveau na bango te, ocomprendre. Biso toya niveau supérieur. Toyaki masolo na vie matalatala, boss ya diamant, donc comptoir na Lwanda ya GT. Talaka Tour Eiffel, talaka Tour Eiffel. Donc diamant na diamant nde tosola boye, mais So diamant eza wapi? Mpo nga alinga omona. Trop parler peut tuer, ocomprendre. Yo petite sœur, tosola no na kati, talaka caméra. Trop parler peut tuer. Merci. Kaka nde ezalaka. Ye alobi ke bato baoloba, kaka. Siko mpe tocomprendre mpe su te, tocomprendre ku te banana yango baoloba, parce que bango baodéfendre bango oyo Werrason. Kaka nde ezala, mais siko toyebi te banani yango baoloba. Nayebi te soki yo okoki quand même kolobela biso mwa nayeba ta mpo na ocomprendre te, na comprendre yango te. Voilà, mpona kolobela nani? Les patrons de tous les leaders, tous les leaders congolais, les millionnaires, les millionnaires de tous les Congolais, tous les musiciens congolais, c'est les rois de la forêt oyo nga nayebi précisément. Na kati oyo bato ekoma ozwa mpe batike na ye. Oh, mais ça fait des années na rana vie wana, ça fait des années. Yango ekoma obotelanga motema likunya mo boye, ozo comprendre. Bato bakoma kotalaka ndeni vie wana, koma kobwaka garçon wana boye, koma kosala boye, bayebi te ndeni nga nasolaka na vie wana, koma mwana kobanda opesa baliste na Wenge, bayebi te ngai tosolaka na vie wana, ocomprendre. Yango elo moko todéfendre oyo toyelaki, tozalaki na vie na biso, tostaffe, toye boîte na biso, bana bazalaka bayebaka te. En fait, nous, c'est ça. Donc chaque vendredi, on se retrouve ici, tu vois, na baboîte na biso ya bien, pas les délires des Zaïrois ici. Ici, une bouteille de champagne, ça coûte dans les 1000 euros. Nde bolobaka toi ta sa yo okosomba champagne ya soki ya champagne ya 1000 euros. Sikoyo na banani bakosomba champagne ya 1000 euros? Banani? Toyebi bango te. Omona teke nga mpe na bato balobaka ya pardon, bato balobaka lobaka wana ke baza na baboye, baza na baboye. Namona mutu moko atindelanga message na Facebook, aba na ngai: «Mais toi, tu fais quoi dans la vie?» Oh. Mais comment un mec peut me demander qu'est-ce que je fais dans la vie? Na répondre, na yebisi: «Hey, mon pote, je sais pas soki oza mwasi, soki oza mobali, on va commencer à t'arrêter ici.» Aza na ye l'armée. Ah, nayebi te. Nayebisi bango, na répondre, nayebisi: «Hey mec, si t'es un mec ou une meuf, je sais pas, on va commencer à t'arrêter ici. Moi, je serai toujours dehors.» Ozo comprendre, soki olingo ebele oyo nga asalaka, oyeba te. Mais awa tosola masolo ya Ligue des Champions. Wera oyo, Wera asali bapeti na lisusu mpo tozomona banouvelle vague eloko olakisa force ya vie wana. Werrason, nazo kopa te, vie wana nazo kokwea te. Akwea nde nini? Siko bino bokumise boye mwa, est ce que ayembeli yo mpe na kati? Kaka ndenge ezala, bato baolanda biso bayeba. Yo na mona eza bien informé. Mosala, mosala, mon boss Riche Tempête apesaka badada. Makambo ozoloba na ngai, ndo oza bien informé, mais nayebisi bato surprise. Et toi, tu me demandes qu'est-ce que je fais dans la vie. Écoute, écoute, Ingeta, tu vas comprendre. Écoute ça, tu vas comprendre. Moto yango akomela na Facebook, oyebi nkombo na ye très bien. Sikoyo ozobomba ye mpona nini? Nayebi. Obi asali Facebook alokuta. Nayebi ete moni makambo. Tu vois ce qui se passe aujourd'hui dans les milliers congolais, dans les milliers zaïrois, bazotala batete parce que bayebi ke toza na, bazotala batete, bayebi ke wana c'est un tête, ozo comprendre. Tosala ye boye, tosalir ye, tosala ye boye. Mais eloko moko nalobaki, yo moto osala makambo so nde nini, ozoluka osala so nde nini, nayebi so mon frère ou ma sœur, sala kaka ndenge wana, osala nde pub na nga, ozoyeba no te, parce que so ozokasa neti nayebi te quoi, nayebi te. Naloba fora koti oka ndenge ezalaka. Tokomokoma komakomaka na suka, babi Ligue des Champions. Nouvelle vague ezoya, esala force ya Werrason. Ligue des Champions, déjà ya Champions League na anglais, hein? Champions League de Werrason, ozomona. Yo na bomoni mimi, bazaïrois mpe balingaka bamama mangala, loba lo Ligue des Champions, parce que ntango oloba, bamonaka garçon na vantard, garçon alinga asala, garçon alakisa biso nini, betela bango ya mwa langila. Mais faut okende mpo bacomprendre kaka. Eh, faut okende Eh, ti, mais po eza nango bacomprendre. problème te, mais bapère na biso mpe na bamère na biso esala mwa bien. Ya faut yo expliquer bango Ligue des champions. Eza toza koformer bato, bapetits. Voilà, yo Bazobima sikoyo sika, bazoya, baa na besoin baavance. Ndeni bayembaka Trésor Onema asalaka nde nini, ndenge nakoapproche vie wana, mpo tozomona banouvelle vague ezobima trop. Nazoka makambo baclin ebima o biso. Soki toza na soki Bagdad, biso toza soki na nini, biso moto bana makambo wana. Eloko soki Werrason amisi disque, tosala bafete. So bobeti na baYouTube, ezali bapreuve, eyali. So bobeti babarbecue awa, c'est nous qui a commencé ça na bavie na nga. Nga nakomi mokolo, eh. Nga naza Omonana. Nga aza so na nouvelle vague te. Nga bato tobanga na bango Wenge, oyo nakuta na Wenge. En fait, na rappele eloko moko boye, bato bayebaka te. Moi na Wenge Maison Mère, Werrason azalaki na trois bapetits na ye oyo abanda kobwaka na Wenge. Baoyo baye sikoyo, toyeba yango te. Oyo mpena Wera banda kobwaka na Wenge, bazalaki misato na Paris. Oza comprendre? Ya liboso ayaki fe na biso Boni Mbemba, Mbemba ya baboni. Ozwi Landry Bilombi, ozwi na ngai moko Trésor Onema. Badisque eyali, boyoka badisque, bocomprendre, bozwa basola bien, boketi na bakibwisa boye na balakelele boye na soki oyo tu boyebi wana, bozwi basingle, bokoyoka ke non, Trésor Onema azalaka toujours. Et puis foka nde vi abetaka yango, bakota oyo Yo likuna te. namoni yo. Ndeni? Milingi milingi, tikaka na ya na opa na ye. Explique na bango bayeba na. Omoni eloko na oyebisa wana, Elka. Omoni na vie, omoni na nzela, soki otambola na nzela, soki bato baotambola groupe, mpo na elingi oloba nini? Bato baotambola ebele, la mosusu insécurité moko boye eza, esalaki basangana mpo la mosusu baganye. Mais biso soki toza na besoin wana te. Mais bokebaka mpe bagroupe mpe panzana nango. Eh, bagroupe epanzanaka. Biso Ligue des champions eza batete, batete oyo ya Paris, baoyo baotambwisa mboka oyo, mpo tozala masa nazoya. Bilamba balakisi nde balataka, baforme yo. Ah, donc Eh, boza boza baforme boza yo. Boza koto na koma allergique, koto na koma allergique. Eh, bino nde bato bozoforme bato, bokima bobandi yango ti bokima te. Eh? Eh, donc bino bato bozoforme bato na kati ya Paris, ah, bato aforme bino, bato boforme bango. Oh, mais mama, biso omoi na Paris bakosaka te. Bato baotala nga, bayebi c'est qui qui parle. Ocomprendre? Moi biso na Paris, biso tu toyebani. Mais nalingi okatelanga yango na mokuse, okatelanga yango na mokuse. Anelka Ballon d'Or, ozwi biso nde tolobaka kaka, touti na biso makambo mosusu. Nga mpe nazalaka nanga motu nalobaka keba. Makambo Bato so babima pied levé na pyjama. Nga makambo oyo naloba yango te. Et puis Oyeba makambo oloba te. bato baomona nga, baotala, bakopa te ndeni garçon nalobelaka makambo oyo te. Alobi na fait naobamamba bilamba te. Tolobelaka kaka Ligue des champions de Werrason. Tosali eloko moko boye oyo to amoni aza na Yokimi besoin. ngai, yo na boyi, okimi ngai. Voilà. Nalingi na ya Loba. place. Donc ça veut dire que ndenge master expliqué, donc Ligue des champions, tosala eloko moko boye na cadre toujours ya ceinture ya vie na biso ngiama. Ozomona? Yo sikoyo nayoka kokome o master, oke mosika, sikoyo ozobanga balobela babiloko olati. Tobanga Bien. eloko te, tobanga eloko te. Mais yoyebi kaka biso toya bagrand garçon, tokoso tokomosola trop bilamba, ekóma lokola tomosangana na bango. Naboyi Po te. biso toya Eh, distingué. nazalaki na ngai na bela na puku kaka nde nadusoli mpe nayokaki bekoke oyo na bagarçon ya Paris kaka boye, garçon ya Paris faut betela mba, garçon ya Paris faut boye. Siko bino mpe toyoka yango te. Omona biso Me nga mo siko namoni bino kaka Tala, Trésor omona Onyema. biso ti. Namoni bino Eh. kaka boye, nayebi te. Nayebi bino kaka bato bwanda ojuge kaka. Voilà. Mpo mikolo tobeta basystème ya dada. Voilà. Opoli, ondimi te yi. Voilà, donc ça sert à rien kutu topesa beaucoup d'explications. Yo moko ozomona caméra, ezomona image, ezwa nde kaka nayebi biso. Biso ozwi biso à pied levé, donc tokende bamasolo na biso. Mais tolingi mingimingi to insiste Ligue des champions. Eh, loba na oka nde ezalaka. Donc mo nde tozali koexpliquer, donc biso Ligue des champions de Werrason, hein? Soutien mpo na vie déjà. Merci mon vieux. Biso ya batete oyo na Paris, veut dire bapatuka pangala, bamasanga Trésor Onema, Bardi Laos, Brader Mavinga, Atometa Chabert. Donc biso nde nga Dadi Luciano todirige mboka na masolo nde mboka ezokende. Bamburume ekotaki mwa mingi, toye. Bamburume yango ekoti ndeni? Bamburume ekoti, yoyebi kaka bavitesse, bato bakomowelisa. Banani baowelisa? Oyeba. Nalingako ntango oloba vérité. Oyeba bango kaka, mpo Paris ekosaka nango te. Ata wana Tour Eiffel, Paris ekosaka te. Vérité ata obombi, sukasuka ebima, mpo tokutanaka na banzela. Omoni ndenge oye Paris boye. Hein? Déjà, sois la bienvenue à Paris. Merci. Hein? Moi, nous à Paris, au Tambula, au rêve, bah, viens dans la Luciano Mambalo, bah, nanga, yango na mo na live. Au mo na mo. Donc, Ligue des Champions, c'est nous. Paris, c'est nous. Donc, voilà quoi. Paris, c'est nous. Quand ndenge bokota, bokota panga lobi, Paris, c'est Bandal, yende mtakangi Paris. Donc, bino so bokomi sous ces bino, na ndeni. Parce que mutakanga Paris azali, siko bino su nde nini. Hein? Oyoka esekisa ngai vraiment. Oyeba oyenga na kokoloba makambo te. Eh les gars, on se connaît, on se connaît. Boyebi mutu azolobo azosolola. Toyebani, toyebani papa. Biso Ligue des Champions, nalinga te, zela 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 kokima te, kokima te, kokima te. Soki yo lingo boya, bokuta pango Bandal c'est Paris, mta biso ngo boya ngo nde nini. Nga na mwa lemba. Vous comprenez? Ce que lemba to bien on po to na sini moi na mboka tout na monde. En Europe comme partout ailleurs, EDTV, c'est le rendez-vous des internautes. Na mana makambo bato ebele baganga o Paris pa ya mwana ngala bayeni soki nini nayebi te. Mwana ngo nani bokuta nabosani nabosani te nayebi aza ye mo ayebi toyebani nga na ye ayebi oyo tosala nga na ye ayebi qui est Trésor oyo Trésor asala oyo ye pa asala mpo na biso mbale toyebana. Okopa na kuna besoin beta masoni te. Taba baka Bandal soki c'est quoi soki c'est Paris so ndeni. Je n'en disconviens pas mais na ba mboka tout na monde ba no ba koloni na poto na ba oyo batanga mwa ndambo na ba monde to na pays to balaka na signe moto benga monument moko bozo lakisa ke okomi ntango mosusu na Abidjan. Vous comprenez? To okomi ntango mosusu na mboka moko boye, ntango mosusu na Venezuela. Omona ba na symbole moko elakisi ke ozalaki na Venezuela. Sikoyo biso moni eloko eza na nsima oyo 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 telemi ozomona Tour Eiffel. Biso sikoyo na lemba to wana on échangeur. Tokobenga kutu lemba c'est pareil. Mais tolobela yango te parce que nga na mwana matete na botami na matete, motolo na nga eza na matete. Mais père na biso asomba ndako na lemba, nakobenga kutu lemba c'est pareil. Mais na kama nde ba oh sikoyo lemba c'est Paris na ndenge nini? Parce que Tour Eiffel eza kuna. Oh biso zone toza bebe yango ni échangeur ezalaka kuna. Tour Eiffel yango. Na lemba. Yango na bi eza kaka boye pe. Non ba genre symbole ya mboka. Pourquoi ma Kinshasa ba tchaka ni so ata na ba photo. Kinshasa ba tchaka ni monument na biso. Tobeta masola Bandal c'est Paris. Ba tchaka ekoka fort ata beta mbunda ta. Ba tchaka échangeur, ba tchaka monument na biso ya na lemba na échangeur. Trop bande lemba c'est Paris. Bandal le hoza ata msu na yebi te to benga oneni na yebi C'est que beaucoup taponga okosa bato alors. Mama kotanga bakomba bato ate. Biso mais il y a l'équipe internationale. On apprend les gens à s'habiller. Tozolinga ba jeune ba évoluer. Neti camarade nanga pardon, si t'es pas c'est ça. Maman pardon. Masolo nga kenda koto. Aleki pe pona yo lobi aleki, aleki. Aleki international. Batutu ba yebi. Bandal c'est Paris. Yo elo nga na yebisa. Omoni biso nde to aboy. Premièrement, na bosana ko souligner. Déjà toi ba père de famille. Anelka, biso nde to toi déjà ba père de famille. Toi ba père de famille, toi ba responsable. Ozomona. Donc tito sola boye, toi conscient que bato ba la biso na sima caméra. Ozo comprendre? Ça veut dire que ba masolo mso à loisir. Yango no mona to linga to kimango. Peu comme trop monotonie na Paris. N'importe qui, tout le monde vient raconte n'importe quoi à la télévision et puis il y a toujours des spectateurs derrière. Hein? Balobi en français, il n'y a pas de clown sans spectateur. Parce que ba spectateur tellement bazar, il y a un clown bazo valeur. Alors pour finir, hein, ici c'est Paris. Nous c'est Ligue des Champions. Yango to sololi, to zaina vient na biso, to kabana vient sonner, ingeta flèche zoya, vient na papi matalatala merci na cadeau au salinga Dadi Luciano. Merci beaucoup. Merci Kande Zalara, moi mbote na bato na biso taka to comme na biso na suka. Moi mbote et ça là moi bien vite fait kaka parce que temps ezate. Nga pona nga na pesa mbote bien yo lingo souligner non. Te moi mbote vite fait kaka parce que moi mbote ah ba mbote kaka na pesa mbote na ngai na masa na ngai Patou Kapangala. Kapangala ba Patou o ngai o to pesier charge na mamba forme na poto o azo tambusa forme na poto donc bakota ba swag tozana ba Dadou Luciano. Nga kutu koto bilamba na lobaka te pona non nga kutu mambo ba swag ezalaka te pona lata lata trop na ya na kuta donc nyonso ezalaka na ndako ba griffe tout na lata na koma cassé lobela so elamba te bimaka boye te ya solo na kolobela eloko te mwa ba mbote na ngai na pesi mbote na ngai na pire petite sœur na ngai Olga Onema la Jama na petit petit na ngai Bruce Onema. Nga mo chef du gouvernement na bango naza ba bon séjour na vie na nga Jean Paul Ngambe, Jean Paul Onema oyo asalaki lelo biso tozwa ba vie oyo bakoma kotuna biso kosalaka nini na vie, mais boyeba te lelo tosala na vie. Napesi ba bon séjour na ye, sans oublier ye moko mama abota fils unique. Naza plus nalaka fils unique ya mama na nga mete ya ngunda. Bambote na yo yango wana na Ligue des champions oyo ezosolola. Donc merci. Ka nde ezalaka mwa mbote, sala bien. Ngai napesi mbote pa Mas Lino Panzu, Black Fou, masa na ngai ya dedans, DJ Mas. Oyoki nga, Patuka Pangala, Ligue des champions yango oyo. Mamba forme ndenge onema alobi yo moto okumbela bango, donc kumbela bango. Biso tolanda na swag jusqu'au bout. Babi Paris. Donc ka boye. Paris coin ti coin, biso swag jusqu'au bout. Petit na nga Janis Cram, na salue yo. Hervé bana Mwanza, na Bruxelles salue yo. Balobela yango, bino mpe bolobela yango, tokosolola yango kaka. Non, problème eza te. En tout cas, Nelka, merci beaucoup. Hein, talaka le hasard, le hasard ezalaka pe te na vie, mais toza mpena kosepela trop. Napesi so mbote pa petit na ngai Yaniki Savu, prince de fashion. Cohen ye nde atelemisi banderole. Merci, merci. Sans Merci. oublier Mwa liloba EDTV. Mwa liloba na EDTV. EDTV, en tout cas nayebi te, petit na ngai Mami Wata, Anelka Ballon d'Or, nazwaka bambote mosika, me nayebi na comprendre nde okangi nga na comprendre te. Kasi En mpuku plus na te. Tour Eiffel. Ah, oyebi Nayebisaka bino na oza obima. makasi eh? Oza makila makasi, mpe nga mpe na makila makasi tellement nazwaka basalutation, mais lelo namoni, en tout cas EDTV, en tout cas eyokende liboso émission. Tala kaka mwana ngo nde aza. Botala ye nde aza. Babi Mami Wata, mwa Ata bino liloba na botala nde EDTV. aza. Konuna te ah, zalaka boye te, po nde eza boye. Bapoli déjà, malgré baondima te, ngai na confirme opolisi bango, me baondima te. Boya, tokende. Merci. Tokare mabe, eh, po Ah. mwana baminda azopela. Kitoko wana, bon séjour. EDTV. Ka ndenge ezalaka. Tosepeli trop, tolai na boîte. Merci. Aline Panju, Black Fou. Ntango balobaka Black Fou, bocomprendre ka Black Fou, eh? Mbote na na bato ebele oyo bolingaka ngai, eh? Babi misu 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 kaka mpona ye nazonga mpuku, nazonga na nga ndenge ezalaka naye nadusola misu ekomikie naomona suti, eh? Claude Ntongo Nzambi Didi, Yo ntango ozwaka image osokolaka yango, bato basepelaka. Claude Ntongo Nzambi Didi, eh? Balobi Wilson Koda Sini Class Boss Life Desi Chibasu Maya Pembe, Eh, ka nde nayebisa ye bino mikolo bacontrat bomoni nga na Tour Eiffel o oh, te bino bolandaka kaka. Nakendaki Hollande, bomoni nga susu na Paris. Mikolo naboyi otambola na Paris, mana bana otambola tambola te. Baere oyo ebongaka kobima awa na Tour Eiffel mpo bato bamona, Mais tokomonana kaka ndenge ezalaka. E bino mo boyebi ntango Anelka abetaka masolo dada na émission ya Grand Stade, Mon boss Riche Tempête, Maître Dona, eh? Ya bino yango wana, bato bolingaka ngai, Tokomonana kaka, à suivre, bokoyoka yango kaka. Ballon d'Or, Mami Wataye, au revoir. Yindi eyindi eyindi. Babi Ballon d'Or aye, donc aye na kati ya star. Babi Roi Baudouin, yo deja oleka, Bino banani? Yo nani? Yo deja oleka na Roi Baudouin. Babi, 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 eh, babi moto monene.